Vivienne Loke Lou, commune à Mongafula. Na libo tune nango Gislain Kabuya, l'air sur Nina Sali na Makambo, ancien président Feni Corneille Nangalo. Makambo ndeko nangai Corneille Nangalo baki alobi bosolo te alobeli yango na nzela ya kanda ayebisaki nga boye nakoki kosepela te ba intérêt na nga nyonso ezalaki na province orientale bato songolo pakala oyo baza na bino abotoli nga biloko wana lelo ngai nakomi na badifikulté boyeboye ayebisaki nga yango. Augustin Kabuya ozali secrétaire général ya UDPS bozwi yango ezali bakari minier oyo bato ya régime na bino abotolaki sikoyo lokola bozongiseli ete yango wana abimisi makambo ya élection na balabala. Allez lui poser la question na lakaki nalandela mpe makambo wana me ba résultat ya présidentiel ebimaki bureau de vote par bureau de vote te yango wana nanga alobi te ezalaki deal politique donc batie moto oyo ntango mosusu bavotaki ye te. Biloko nyonso ndeko nanga alobaki ata vérité moko te biso yi depes toganyaki maponomi me ondimi mpe te yambo te mokonzi ya mboka azangwende na ye basololaki bango babalena mokonzi ya kala Joseph Kabila ntango mosusu wana nde esika wana nde deal politique esalemaki puisque bato bayebaki mabe basalaki yo okanisi lelo tokoti kaka na pouvoir ndenge wana na esprit de vengeance moko elingi ezala malamu. Bato balobi te président kala préféraki Félix Tshisekedi mpo Martin Fayulu oyo alongaki abwaki koya mpo basolola na ye. Kabila apréféraki ndeko Tshisekedi te peuple congolais meme moto aponaki ndeko Tshisekedi. Fayulu aganyaki ndenge nini? Fayulu apekisaki bato na yeke bokende na makambo wana ya mashine a vote te salobaki yango okoyebisanga place Fayulu asalaki kampagne ya kosoutenir processus avec mashine a vote. Ma église catholique oyo azalaki na baobservateur bipai na bipai alobaki mpe te résultat bapubliaki ezalaki koreflete vérité des urnes te. Non. Bandeko wana nalingi kokotisa kombona bango te na kati ya makambo oza koyebisa ngai nalingi kombona bango ekota te tosolola biso makosolona biso bandeko wana bolamu nyonso régime Tshisekedi asalelaka bango bamonaka yango te totika tobeta masolo mosusu nalingi kokota deba wana te juro bazopublie baresultat wana ngai moko esprit moko eyelanga eyebisanga ke boganye maponomi oyo solo je pelegire sur la tombe de mes parents nakenda indeinde na immeuble oyo ya serikaso eza sur le boulevard nalobi tata mokonzi ekolo nayaki kofélicite oyo puisque bakoproclame oyo lelo azotala nga azoseka ngai amonai ngai alobi koma sa makambo ya nzambe babundisaka ango te. Motuna na mbala moko bayimboka babeleli na baye bazwaka mikano mikolo miso moko ya bayoki ya kotuna motuna na baye bazali.